Chefi Andi Ladio Muzulu. Tata mon ape tata moli mon santo nzambe na biso papa ki solo kele nzambe na biso papa de alunga na kangani nzambe na biso papa de ngenda kuntima na bino misato tomoni yo tata simo kimbangu kangani moli mon santo papa ngonga ikoki po ete tokoka kobele la komo na yo. Ya solo togumbi bilongi na biso na se pona kosenga bolimbisi ya mabe oyo tokosala ka mokolo na mokolo liboso na yo oyebi biso malamu koleka ya mwana limbisa po ete na tango oyo oyamba libondeli na biso kili mosusu azali te oyo akoki kosilisa yango soki yo te pamba tolobi 4e generation ezali generation ya suka. Ya mwana nzambe na biso pesa biso mayele po ete tokima kosala mabe tosala malamu tosalelo na solo mpona ntango na suka tokoka kobikisama tosengi mpe ete bandeko bazali na kati na nzela mema bango na kimia bango nyonso bakoma na kimia na esika oyo na suka tokozanga kozongisela yo merci te na komo na tata mwana mpe limo santo amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Toko fongola mukana na tata nzambe. Toko tanga na nzela na yoyembo. Toko psalm. La première verset. La puissante première. Toko banda na nzela ya liboso. Toko si sabongo na nzela ya motoba. Psalm 1. Verset 1 tekinona 6. Na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Tokei bongo na premier tour de chant. Toyebi ndenge tokoyembi. Kinzanga keto kumuna. Santa.
Bondela na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo papa simon kimbango kianga nzambe na biso tuzongisile lusu matondi ndengo batisu tango papa volimi sitokosenga katango nsupa pamba tito zali bato papa omon ba parent baina mwana devanga papa pasteur apuna na yambaye papa latanga pamotene zali mtoma sumu mwana oya zangelo tika ke papa na sala musala oyo na ndenga busolo. Papa, tout à l'heure, tu as dit que maman Sali awa. Maman Moulou, à l'époque, biso to koli ba maman bakobota biso 10, 12. Maman Moulou, bana bakende wapi. Maman pesa biso bana na mokolo na yeto zoko senga. Pamba te, tout à l'heure, papa to kotele, mais ça va junior. Na katia lingoma na biso, na katia paroisse. Ba junior, ba zale susute, papa. Pesa mabota na batu oba bali, papa. Tout en apostat papa toi yamba bana na yo chaque dimanche papa na mwana o terme li bosona ngai tout à l'heure te poser ba para ba question yango pende ko sala passe na kati ngomba pesa ba para ma yele pesa bango makasi ba te ya mwana o malamu po posa na biso ezali posa na yo papa ozali ona posa li ngomba o ekola pamba te bana na biso mingi papa tozo ko mona. Baba ndiko ya tang baza mike mais bizele monsieur mabe papa yango ndiko ko kimisa bango to komona dimanche bana bazo kende ko sala sport pa mate bazo komona utilité utilité mo yako yawa te pa mate ba parents bizele za mala mutu ba parents ka tanda ko koswa na ko bunda yango bana posa yako ya ezalite papa yango to sengi na ba parents pesa bango e fande li ya malamu po mwana oyo papa to mona ye prochainement na kata ba choral na kata ba mouvement. Kimano papa to sengi za na biso ko bana tango yo titango zangi suka na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo senga tango nyoso. Amen. Écoutons la parole du Seigneur. Écoute Israël. L'Éternel notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Ces commandements que je te donne aujourd'hui resteront dans ton cœur. Tu les inculqueras à tes enfants et tu en parleras quand tu seras dans ta maison, quand tu iras en voyage, quand tu te coucheras, quand tu te lèveras. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit, prenez garde de ne mépriser aucun des petits-enfants, car les anges au ciel regardent à tout temps la face de mon Père. C'est pourquoi notre Père qui est au ciel ne veut qu'aucun de ses petits ne se perde. Et celui qui acquérera l'un de ses petits-enfants me reçoit. On lui amena des petits-enfants afin qu'il leur imposa les mains et pria pour eux. Mais les disciples les repoussèrent. Et je suis dit, laissez les petits-enfants, ne les empêchez pas de venir à moi. Car le royaume des cieux est pour ceux qui les ressemblent. Et il leur imposa les mains. Nous voici tous réunis devant Dieu et son Église pour confier cet enfant au Seigneur afin qu'il les bénisse. Nous nous associons aux parents dans la joie qu'il éprouve pour lui. Élevez-les dans la pratique des commandements du Seigneur. À l'attention des parents. Au nom de l'Église de Jésus-Christ, je vous demande devant Dieu
de me dire que vous avez réalisé que cet enfant vous a été donné par lui. En conséquence, vous avez l'obligation permanente de le conduire à Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ, afin qu'il ait la vie éternelle en lui. Élevez-les dans l'harmonie en étant pour eux des exemples par des actes de votre vie qui doivent refléter l'amour et les enseignements que vous avez reçus de Jésus-Christ. Acceptez-vous de l'élever ainsi? Oui. Oui. Par la puissance de Dieu le Père et le Saint-Esprit, acceptez-vous vraiment que vous allez élever cet enfant selon la volonté du Seigneur et changer vos habitudes et votre comportement dans votre foyer afin qu'il grandisse dans la voie de notre Seigneur Jésus-Christ? Acceptez-vous vraiment cela? Oui. Oui. Et Papa Kikobo, Bamvou Lamael, je vous reçois dans l'église de Jésus-Christ le Sauveur et le bon berger, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que l'Éternel vous bénisse et qu'il vous garde. Que l'Éternel fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers vous et qu'il vous donne la paix. Prions le Seigneur. Éternel Père de toute l'humanité, nous te rendons grâce pour ce don béni et sacré que tu as accordé à ses parents. Aide-le enfin qu'il élève cet enfant dans la crainte de ton nom. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale, afin que les petits enfants grandissent dans ta connaissance et qu'ils soient pour toujours l'imitateurs et les disciples du Christ. Protège-les de tout mal, garde-les dans la vérité, la droiture et l'amour. Conduis-les à Christ ton Fils bien-aimé. Réserve dans ton céleste royaume une place pour lui. Nous te demandons tout cela au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, notre Sauveur. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous au siècle des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Na baye oyo bayaki na sima. Totanga ki liboso psaume premier, la première verset tekino na 6. Nzembo ya bayuda ya liboso, na nzela ya liboso tekino na motoba. Si ma toleka ki bongo na mokana na Exode na chapitre 20 verset 1 te kino na 17. Si koyo tokotanga mokana na Proverbe na chapitre 30 na verset 10 te kino na 12. Si ma tokotanga kaka na Proverbe na chapitre 31 na verset 30-31. Proverbe, chapitre 30, verset 10 à 12. Si matozaka kanakati ya proverbe wana, na chapitre 31, na verset 30, tekino na 31. Na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. To bondela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Papa Simo Kimbangu kianga ni Nzambe wa biso to kumisi yo. Bola muna yo kati na biso papa emonani. Tongo ya lelo pesi biso makasi olongoli biso na kati na bandako na biso. O memi biso na isika oyo tokumisa kapito sanjo la kakombo na yo na mokolo oyo ya iyenga. Lelo tozali le 28 avril 2024.
Deuxième jour, il y a fête na yo maman mouilou maman molobeli na biso et pa ya tata Simon Kimbango. Biso ba yo pesi makasi tomati na yo na ngomba ya boule papa toza ba nani. Papa toza ba sumu ki na sena tango. Tomikiti si et pa ina yo tata limbisa biso pote tomiko kite. Kota na mabunga na biso te pe kotanga yango lokola nyongo te papa pote okoko futa te. Nzambe na biso papa Simo Kimbango kiangani. Na ponami po ete na kokako kabola bilei na yo na bana. Yo poninga yi. Olambi biloko na yo pesi kati na nga po ete moko na moko ye na sani na ye. Ayo kozwa bilei na ye papa oyo ekotondisa ye. Papa Simo Kimbango kiangani na zala simple estrima. Yonde pesa maluba epa ina nga na pesa epa ya bana na yo. Zamba no zamu nene. Simba nga na loboko no yangu ya papa to kota no nzela moko to bima na nzela moko. Ma yo ko pesa kati na biso na mokolo na lelo ezwa esika. To salela yango po ete mokolo moko ya pasi ezali kozela biso to zwa ko biki sama. Na kombo na tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu. To tanga ki liboso mokana na nzembo. Totanga ki na psaume premier, na verset premier te kino na motoba. Donc ti na 6. Banzembo oyo toyembaka awa ekoutaka na likolo. Biso banzembo na biso ezali inspiré. Na ye moko tata nzambe po na kotalisa lingomba oyo tozali ezali lingomba ya boule. Esenge di pe biso baye. Tozali kolanda nzambe tozala boule ye akitisi banzembo na ye apesi kati na moko kati na moko na biso po ete akoka ko pesa na lisanga bakoka koyemba yango toyoki banzembo ndenge esili koyemba mara kati na esika o to kumisi tata nzambe to sanjoli e to lili na kati na mabondeli nzenze pe ebeti po ete nzambe ya kolinga ka esengo. Ye akolinga kama sanjoli. Yo nanga ina tongo ya lilo. To dispose tango na biso. To tiki ba ndaku, to tiki ba program, to tiki makamu nyoso to salaki na yango posa. To ye na kati na isika oyo mituna na kata mtema na yo. Ti o tiki ndaku na bino. O ye na kati na isika oyo oye kusala nini. Basa koli ya ndenge na ndenge bakotele makana kati ni sika oyu baza kopesa biso matei. Pona ko prepare matei eza wakana biso pasi. Kotele mana isika oyu eko zalaka pasi. Oko bana komituna papa na kuloba nini na bana na yu. Ta unyo so ozali susu na tena ko zalatena ozala distre malikambu mokote. Ozali tulta na Bible. Ozali tout le temps na makanisi ko kota na kati na maloba nini papa loba na biso po ite toy ba ko sali la biso ba eto tele makanisi ko yo ezali esika moko ya isengo te ya ko tele maka ezali esika ya pasi ba tata na ba mama ba nzembo oyo ezali inspiré na kati ya ngomba na biso eza ko te ya biso matei ko leka oyo ba tele maka awo ba yebisaka biso toki lo yembo oto uti ko yemba na kati na psaume. Banzembo yango ebenga maka banzembo ya David. Po ete David azalaki moto na yambo ya kokumisa tata nzambe na nzela na banzembo. Siko esika to wutu kotanga na tongo oyo. Passage oyo tozwi kuna na psaume elobi na biso. Esengo na moto oyo andimaka toli ya bato ya mabete. Alandaka nzela ya masumu te. Pe asanganaka te. Na bato oyo ya mabe. O batolaka nzambi. Kasi nde. Alingaka mibeko ya Yawe. Pe akumisaka yango butu na moyi. Batata na bamama. Nzambe tangu asali Adam na Eve. Ati bango na nela nga Eden. Alobi na bango bobi la toli ya moto ya mabete
Aye ba ki ete Satan azali na bangwe longo. Ti tatan zambe aloba na bangwe ete bo to satoli ya moto ya mabete. Ba ye ba ki bazaka ka bangwe mbali mwasita mobali. Mutu musu sa zala ki te. Kasi Lucifer tango aye pa ina bango. Ba bosa na ki o tatan zambe aye bisa ki bango. Ba bila ki oyo Lucifer aye bisa ki bango. Bango ba to sa ki. Oh, Lucifer a yebisa ki bango. Oh, tatan zamba yebisa ki bango. Dès que le premier jour, alobi na bango ete, bo bila toli ya moto ya mabete. Nzete oyo, mbumana yango boko ki kole ya yango te. A yebisa ki bango, ba yoka ki nzambe. Kasi, tango Lucifer a ye, ba zwi mbuma ba liye, ba sumu ki. Yango wana kosa komona, te ki nongo kolona lelo liwa e ya kati na biso. Pour que tu aies un peu de temps. Est-ce que tu as un conseil? Tu as un conseil, papa, comment tu as un conseil? Tu as un conseil. Je suis un peu plus de temps.
Nengeli azali biso peto sala nenge wana. Est-ce que vous avez un peu de temps pour vous parler? Je vais vous parler de 12 personnes qui ont été en train de se faire. Je vais vous parler de ça. Est-ce que vous avez un peu de temps? Donc, vous avez un peu de temps. Parce que si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps pour afficher. Est-ce que vous avez un peu de temps pour vous? Je vais vous parler de ça. Je vais vous parler de ça. Je vais vous parler de Oyo akotosa ye wana ni akobika. Kasi oyo akotosa te akobika te. Nzambe ya salaka likamu, alaka. Alobi na biso touti musika, epayi tozali kokende tokomi pembeni. Pembeni yango tokomi, eske ngai nao toza kose prepare ndenge nini na mibeko. Toza kotosa mibeko ya tata Nzambe. Apoi, likambo ezalaki kaka ya moke, ndeke. Il y a mon ami qui est déjà ici, nous pas manquer. N'a qu'à voler, nous n'étions ni balé. Et pour commander, nous ne sommes pas de la mort. Mais ce qu'on peut dire, on voit bien. Pour qu'à voler, nous n'étions ni balé. Et pour moi, on a qu'à ramener. Parce que dès que le coup, on a qu'à voler, nous ne sommes pas de la mort. Il y a qu'à voler, nous ne sommes pas de la mort. Il y a qu'à voler, nous ne sommes pas de la mort. Il y a qu'à voler, nous ne sommes pas de la mort. Quand il y a mon lac, il y a le roi mouquet. Mais la vie, ça n'attend jamais, et ça va être malin. Puisque vous voyez, il y a surtout dans 12 préceptes à l'ingouma, le bébé, il y a le roi mouquet. Parce qu'on s'est pressé, on s'en est costaud pour là. Ah, et la maman a ce roi, on s'en est tout en côté, on peut continuer à faire la bouche, on s'en est calé. Parce que beaucoup de gens ne sont pas très bien.
poso ki ba kei kuna ba kozwa bisaleli ya ba paya ne ba fandi ba talite malamu ba nbala na biso ba bima ka ba kende ko ye ko la pe ma ye le we ezali na boka ya ba paya ko ete soki ba ye tosangisi yango ekopesa pe valeur na kati ya boka na biso nde esika tokuti kotanga sikoyo kuna balobi na biso boye nani akoki kobala mwasi ya malunga basi mwasi ya malunga bakompare ye na diama na por mobali na ye akozala ntango nyonso akosalela ye kaka malamu po ete atyaka mobali na ye alese mwasi ya malunga toza kokota na likambo ya mama mwilu tokolobela mama mwilu po fete eza kokontinue ntina yerusalemi kuna lelo ezali deuxième jour mwasi ya malonga mama mwilu azalaki mwasi ya malonga lelo toza koyemba ye na kati na banzembo bikeke na bikeke kombo na ye ekotangama mpo na nini mama mwilu atyaki papa simoki mbango alese papa simoki mbango azalaki pose mpo na mama mwilu na le 5 avril papa simo kimbanga aza kosolola na nkolo yesu mama mwilu apili papa simo ozosolola na nani aza kosolola na nkolo yesu alobi nini aza kopesanga mosala kasi nga na mwana mokoka te te papa andima nga na kopesa wa mama mama mwilu azwaki engagement epai ya papa simo kimbanga andimi engagement wana ete na kopesa yo maboko mama mwilu afandi na libomba pendant 38 ans bamama na ngai totya mibali na biso alese na kati na bandako totika kotungisa mibali na biso na kati na bandako abimi akei kolukela yo na bana yo mpo ozali kobima lokola toza na kati na mboka oyo charge ezalaka ya deux côté yo mpo obimi ye abimi me na kati na ndako mama nde moto ayambaka papa soki auti mosala maye auti kokutana na yo kuna epai auti na mosala yo oyebi yango te yo obalaki ye koyaki kopesa ye maboko ondimaki engagement awa batunaka biso bakestion awa ntango tobalanaka ondimi mpasi na yo komema mokumba na ye te kino liwe ekokabula bino kasi tokomi na kati na bandako awa na poto biso mabe ekota papa mpe po asala mosala mama asalaka na kati ya ndako ndenge tozali awa to soki ngai nazala nga te papa akosala makambo nyonso oyo nga mama nakoki kosala kasi mama mwilu atikali na bana na ye ya mikie 38 ans na bana na ye ya mike 7 ans 5 ans 3 ans andimaki kopesa mabobali na ye maboko na mokumba monene oyo ye azalaki na yango mwasi ya malunga mama modele bamama mama mwilu azalaki lolenge oyo yozali te lelo na kati na bingomba oyo lelo olati oyo lobi olati kuna mama mwilu azolata saki ya farine bana na ye baza kotongela ye ndako na ajo ya mike aza komituna eske ngai mwilu na kolonga pasi basa batoma balongaka te azalaki na susi wana na kati ya motema na ye andimaki kopesa mobali na ye maboko mobali na ye na kati ya prison lelo ngai na kati na ndako papa uta mosala kota kaka boye mai kaka ya pamba matasa te okopesa ye papa e tana kaka kuna yo mokozwa tana misala bana no batikali kosala a ezali esalili na biso te bamamaki humaniste ozokobima na balabala babengako mama mwilu bapesa yo kongo ya mama mwilu oza engagement ya kongo wana eske misaleli po mama mwilu azalaki nango ya boyambi yoza nango na kati ya ndako nao mpo babenga yo mwasi ya malonga fozala na komikitisa liboso ya mobali na yo fo tozala bapeti mama mwilu ezaleli mama
Kuna balobi na biso boye. Na 31 balobi na biso. Ndenge nini? Balobi na biso kitoko ya moto eko silaka. Kitoko yo ba mama eko silaka. Kitoko ezali lokola fleur. Lelo fleur ebimi. Oluli kitoko na yango. Kasi soki okomi na pokwa. Okomona fleur wana esifani na yango. E baby. Kitoko ya biso ba mama ezali lolenge wana. Lelo tozalaki ba jeune. Awa touti na kibolenge na biso tozali kokola. Sikoyo. Ezaleli nini? Oh yo wuti na ngona kibolenge na yo tina lelo okoli okoti na kata ndako ya libala na yo. Ezaleli nini oyo bakoki kosala na ngo reference. Ete oyo azalaki pena na ezaleli boye. Si lelo soki okufi na yo ezaleli ni wana. Ekotikala na kati ya mitema ya batu ete toza ko regrete na ezaleli oyo ndeko na biso azalaki na yango. Tala ni na tangu oyo azalaki. Tale loko nina banaki ko sala kati na biso, zaki ko pesa mwa valer moko bona kati na fami na yo. Kasinga ina yo lelo ba mama. Ndakise ya mabe kaka. O basali ko zwa ipa ina biso.
soki o lingi o yeba mama wana kende kaka sala e boy okomona ende nga pelaka mwasi abongi na ezaleli wana te mwasi azali mwasi azali moto oyo amikitisaka likambu soki ekomeli ayebi ndenge nini na kolobela yango po ete epesa kimia na esika wana yo soki bayeli yo kaka probleme opeli moto ayeli yo likambo nana silisi koloba te yo deja si okomaki na maloba ebele biso na biso bamama kienemi eleki ebele ye lokola asalaka boye mona ateke asalaka na lofundu eza ezaleli na biso te banzimi awa tokotaka na esika oyo tosi tokoma bandeko bana ya tata moko mama moko likambo moni epai ya moninga esepelisi yo te na kimonzimi okobenga ye okoteya ye tala likambo nga na moni epai na yo nasepelaki na yango te malamu fo osala boye ozongisa boye ya wana nde ezali ezaleli na biso bandimi kasi ngai na yo soki balobi bapesa yo kaka conseil na kati ya conseil wana mama oza lisusu te olakisi ete nge opelaka na o moto bongo eloko nini toza kosala na kati na lingomba bakotanga nkombo na yo ndenge batangaka nkombo ya mama mwilo na 1959 mama mwilo akufaki bamama mpe mosusu bakufaka na 1959 wana eske bamama wana bakufa na 1959 balobelaka bango nde balobelaka nkombo ya mama mwilo mpo na nini balobelaka bango te esaliki likambo ya ezaleli maye mama mwilo asalaki yango wana ezotangama te kino lelo na 59 mama mwilo akufa ezalaka kaka te na 59 wana mama mwilo kaka ye moko mutu akufaka bato ebele bakufaka mpe na ne wana me batanga bango te lelo bazotanga mama mwilo mpo mama mwilo azalaki na ezaleli ya kitoko azalaki na boyambi alingaki mobali na ye atosaki mobali na ye makambo nyonso abandaki koyebisa ye lelo tala lingomba 38 ye atikali na yango alingi kokende abengi mwana na ye papa diangenda alobi diangenda nga nalingi kokende tala bamama na yo bango ye yo okosala na bango papa diangenda alelaki ntango mama na ye alobiki alingi kokende bamama na yo bango yeyo naza kotika yo na bango bokosala na bango bamama eske bamama topesaka papa simoki mbango maboko na ezaleli na biso tofingisaka nkombo ya papa simoki mbango te na bisika tovandi oyo mama mwilo atikelaki biso bana na ye tokoka komema topesa maboko na kati ya lingomba wi na misala tozali ezaleli na biso nde eske toza kokopie mama mwilo bakotanga bolamu na biso lelo soki tokufi soki tozosala malamu soki toza na boyambi toza bafami modele tolandi ezaleli ya mama mwilo soki tolandi na biso bizaleli ya mama mwilo te nkombo na yo ekotangama te ndenge ya mama mwilo lelo ezali kotangama tokei na référence moko nalingaki kotangama mpo na ngunga na Ecclésiaste chapitre 3 Ecclésiaste chapitre 3 na verset 9 kuna elobi boye litomba nini moto azwaka na mosala oyo ye asalaka litomba nini moto azwaka na mosala oyo ye asalaka tala litomba ya mama mwilo mbuma na yango yango oyo ndenge tovandi awa lelo tozali na milone ya liboso tozwaki ba message wana na kati ya batelefone na biso biso tosalaka milona na biso ya liboso lelo babi ba envelope ekopesama moto na moto apesa oyo ye azwaki na kati na milona na ye aopesa na tata nzambe yo na ngai tobongisi ndenge nini ngai nayebi ete soki napesi oyo na tata nzambe lifuti na yango ezali boye malamu ke nazanga nzambe ayebaka ke oyo mpenza azangi me soki ozali na yango malamu kobondela tata nzambe mpo ete lobi na yo mpe okozanga te nzambe azali ke soki opesi ye na gauche na droite ye akozongisela yo litomba nini moto azwaka na mosala oyo ye asalaka
ngana sala ka musala na ngai en échange que nzambe apesa ngai ya ebele na ngai na famille na ngai basala na bozuwana lingomba na ngape lokola ya apesa biso elaka ete to tonga nkamba ya Yelusalemi po pasi na biso esila lingomba koki kozanga te po na nini yende mutu asali kopesa ngai yango yango wana batata na ba mama likambo na uti koloba litomba nini moto azwaka na musala o ye asalaka yo mokomi yeba musala o nga nazali kosala litomba nango ekozala ya malamu ou bien ekozala ya mabe yo moko yebi oyo nga nasali eske ezali ya malamu ou bien ezali ya mabe tito sala kama kamunyoso na sena tangu awa tomiyeba kana biso nga na bolamu nga naza kosala na yebi ete lolo soki na kufi nzamba akopesa nga esika ngai na ebi ete na mabe o nga na sala ka batu na ndenge ya kobombama lelo soki na kufi ba ofongola nga lifelo na kokota yango moko na moko de kito vandi awa ayebi na ye position ya mutu na mutu yo moko ka conscience na yo mutu ekoyebisa yo nga na kokende boye nga na kokende boye tosilisi na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu amen totema tobundila bondela na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tata na biso ezali na likolo kombo na weza ya mosantu tika bo continue ya tika mokano na esa na manase pe la moko na likolo pesa biso lelo bilene na biso moko na moko limbisa biso nyongo na biso pe la moko biso to limbisa ka bango na nyongo na biso kendisa biso na komeka mate kasi bikisa biso na mabe na yongo lunkembo lobiko na lobiko na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu amen to sengi nzimbu Eso la kwame iso nganga muzamba silwa kembela eso 1 2